population ya commune ya Bandalungwa Sikin mingi mingi penza na babalabala Lubuzi Kintiona pena kansanvu basali inane s'il vous plaît na molili po bazanga 30 mètres ya câble po bazwa courant. Il fallait mutu moko ya motema malamu amona na pona kopesa bango câble yango mutu yango nani yeyo Gilles Boulembi, le poumon de la presse congolaise de Kozulu. Oyo bana ya bandal bazali kobenga mikolo yo. Je suis bandal po asombe la bango 30 mètres ya câble. Pe akenaki kotike la bango yango na molili s'il vous plaît. Po courant ezonga pe ba vivre loko la batu nyonso po ko vivre na molili. Eza mabe penza. Na esengo wana population ya Bandalungwa elobaki boyi. Ebongo yemoko Gilles Boulembi ndeko Zulu bakisela le poumon de la presse je suis bandal. Allo bate pose au zéro. Et cela qui moi passe ya komona que quelques avenues ya Bandalungwa Sinkin plus précisément place Tozali ils en a couranté. Courant soke zate moyen de développement ezala zate. Ou meli mingi na mulili. Bon mais la rama ya pio li susute or bozana ba congélateur attaque que je suis bandal na monike. Vraiment, na voti kabino boyete. Na mama koki mukenza mapesi. Mwanda mwe monani yango yo to yoko tikela bino po. Lobita to rosonga to mona ke mwinda. Mwane meme. Omoni ndeko zulu boyo kaka je suis bandal. Yeyo. Mote mama lamu na ye ezo senga bana bandal bacha ye po po na Kinshasa. Ba journaliste oyo azo zombongo ya pasi kasi azo préféré ko salisa ba ye ye ya quartier moko ba kola ba vivre bango ensemble en tout cas bazami balete kaka Gilles Boulembi le poumon de la presse je suis bandal en tout cas ba boto na yo bana bandal balobi ba kobosa na yango jamais po kuroyo ba pesa ngo kombo je suis bandal à tout moment limer opela ba kobanda okanisa ka yo Yonani, Oboyama,